Aujourd'hui mon nom est devenu un sujet de publication mauvaise et humiliante. Je sais que Mosengeli azali, nakobanga eloko te. Alleluya! Oh, notre Seigneur, il est là. Mosungi na nga azali ye, nakobanga eloko te. Première mapeti sikoyo na alobi te, alobaka so bakundi mais so bakundi yango nde bia tozwa ta ya koexplike badetail mosusu mpo bato mosusu bacomprendre. Tant que le comédien ne saura pas se prendre en charge bango moko, de telles choses se susciter toujours. Moi, je prône toujours sur quoi? Sur l'indépendance. Vous comprendre? Ah oui, il était un homme de bien. Ouais, un homme de bien parce que d'abord, il était poli. Amanda ko respecter ba aîné na ye et puis soka ye musala aovanda kana coin na ye, tu vois. Donc oyebisi pe ke Awilo, s'il vous plaît, ça nangalo, ah président okendeko. Ouais, Awilo, c'est un frère, c'est un collègue. Et à chaque fois, soki mutu moko bozalaka na ye, bojouaka na ye, bovandaka na ye, boliaka na ye, bomelaka na ye, atiki yo, atiki bino, donc ça veut dire eza na douleur oyo ezalaka na motema. Batémoignage eza ebele, basouvenir eza ebele, oyo mosusu eza ya koloba na TV te. Mais toperdre un soldat, toperdre un élément, toperdre moto abandaki kopromettre na makambo ebele. Mikolo so olingi osabone, obeti kaka point point point, Kilongo TV, Kilongo TV. Basonga nazoyoka bandeko na ngai. Oh. Même si aujourd'hui mon nom est devenu un sujet de publication mauvaise et humiliante, je sais que Mosengeli azali, nakobanga eloko te. Alleluya! Oh, notre Seigneur, il est là. Mosungi na nga azali ye, nakobanga eloko te. Ata miso ezomona te, maboko ezosimba te, elikya na nga na motema naza na Yesu. Bilaka na ye ekopola te, ekoleka te, suka ekokisama. O maloba ya suka ekowuta na Yesu. Suki na ngai ya suka ekowuta na ye. Atandele akosala. Ata ndele kosala mosantu, eliki ezali Yesu Masiya Nazareti. Oh. Soki apesi na baoyo basengi ye, amimonisi na baoyo baluki ye te, ayanoli baoyo babeleli ye te. Bongo ngai mwanane, yokata kolela nanga, ausa kota mitema. Jésus de Nazareth, yanola mituna nanga, papa na ngai. O ngai nakomi na suka, Yawe. Eli, Eli, lama sabata, mpona nini otiki nga? Eli, Eli, lama sabatani, kotika ngai te. Oh, kotikanga te Yawe, nakoma sujet humiliation ya banguna. Lève-toi, mon Dieu. Ata basi nasalela yo. Mesdames, Messieurs, amoureux théâtre, nous voici encore. à la mort de l'hôpital cinquantenaire pour la levée du corps de notre frère artiste Kulenduka Claude Awilo, et connu sous le nom d'Awilo. Il était décédé le jour même de l'inhumation de l'artiste Tchalamwana. Et aujourd'hui, on est là pour la levée du corps. Nous allons donc procéder à la levée du corps dans quelques minutes et puis nous irons à sa dernière demeure. Nous rendons grâce à Dieu, nous disons merci Jésus-Christ Nazareth et avec cette tristesse, avec cette douleur, nous allons vous présenter ces reportages sur les obsèques de l'artiste Awilo Claude qui était décédé même le jour de l'inhumation de Maman Tchalamwana. Nous allons faire quelques interviews, on va essayer d'avoir le témoignage des amis, des collègues, des services, artistes et donc, et puis nous irons jusqu'à l'inhumation donc à la nécropole. Merci. On est là donc à Swamble suivant ces reportages. Bonjour, mes condoléances. Oui, merci. Un petit témoignage à Awilo, oyo aza collègue na yo ati kotika biso. Ouais, Awilo, c'est un frère, c'est un collègue. À chaque fois, soki mutu moko bozalaka na ye, bojouaka na ye, bovandaka na ye, boliaka na ye, bomelaka na ye, atiki yo, atiki bino. Donc ça veut dire eza na douleur oyo ezalaka na motema. Ba témoignage eza ebele, ba souvenir eza ebele, oyo mosusu eza ya koloba na TV te, mais to perdre un soldat, to perdre un élément, to perdre moto abandaki kopromettre na makambo ebele. Donc to perdre vraiment artiste, donc on a perdu un artiste. Donc voilà, yango moni biso toza nde toza tolela, c'est un peu ça. Tozolela Awilo, disparition na ye ozwaki sango ngo nde? Ouais, bon. Pesa yaka photo. Wilo, sango na ye ekutaki biso na kati ya tournage. Na ntongo wana tozali deya na lieu ya tournage, toyokaka ke non, Awilo accident déjà toyokaki e bagroupe esalamaki, toluka mwa moke moke mpo tosala effort to soutenir ndeko. Sikoyo tozalaki na plein tournage, tokaka ke Awilo atiki biso. En tout cas tokataki batournage mpona koya awa, Nzambe adécidé na ndenge na ye. Donc voilà. Un mot à la famille biologique et à la famille artistique aussi. Famille biologique, oui, boperdre mwana oyo aza artiste, oyo abandaki mpe kosunga, eza douleur makasi epa na bino. Alors Nzambe moto apesaki, Nzambe moto azwi, bozala makasi. E mpo na biso baartiste, eloko na kosenga eza kaka tomultiplier encore bolingo e tozala kaka problème na bato te. Yebisanga, Awilo na accident, soki ozalaki na problème na ye, bozwi temps ya oréparer te, omoni. Donc toévite baproblème, tozala bomoko, bondeko ekopermettre biso tosala mosala malamu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, Gogan Suprême, bonjour, mes condoléances. Bonjour Abi Mavinga, pareillement. Merci aux artistes et puis amis à Willow. D'abord un témoignage par rapport à la disparition. Voilà, Willow, aza artiste comédien oyo nakutanaki ne mingi na nzela ya Mirma, parce que nga Awilo nakini natikala kotala vraiment te, natali ye mingi pa Mirma. Ntango Mirma alongwe pa ya mode, asalaki groupe la Synergie, nga azalaki na lokola chef ya groupe, ye napesa répétition. En tout cas pendant barépétition, na répété na Wilo, aza na facilité ya comprendre likambo mbama so expliquer ye. Et puis so coach monongo opesa rep, sala boye, sala boye, ntango mpona omapelaki no ekende mpena bongo. Donc Awilo ana osekaseka ne kaka ye, ata osilikeli ye, ye asekaka ne kaka, asekaka na ye, asilikaka ne pamba pamba te. Na bomonaki même moko akufaki, tozalaki ebele, anga na bandaki kokende nini ya mobikisi na showbase, nake joue, mais nakataki yango mpona ye na mbango, ah, parce que tisiko naondima te Awilo akufi. Nde namona foto wana, namonaka lokola neti yango neti mwa je moko boye, neti kaka lokola aza na ye. Donc esanga mpena mwa mbri, ezanga mwa mbri. Courage tous les deux familles, artistique na biologique, courage. Awilo akei, ata toleli, ata toleli, ata tolobi, Awilo ozonga susu te. Na be na ya mayo dernièrement, c'est que courage. Awilo akufi na groupe na yo, c'est pas facile, mais sakei. Biso bato totikali lokola baartiste, tosambelaka mpe nanu. Toapenche mingi na makambo ebele oyo ezali bango badiversité, tobosana bino ke Nzambe azali. Tosambelaka fo totambola. Awilo balobi alinga kende, azo hésite, alinga kende, azo hésite. Ekomi 14 heures, ateki kutu na TV, anosala kombo batelevizio wana tia ye okende sans prier, sans nini, elatika ye. Biso totikali tosambelaka, tobosana Nzambe mpona basuccès na biso te, mpona carte toye mosika Nzambe trop. Je crois pasteur de la foi alobaka yango ebe, toyeki tominimiza yango mpo tomonaka kaka motu, mais tozonga vraiment na maloba pasteur de la foi, tocomprendre ke tokomotengama mwa ndambo ya moni bamabe mpe tofrappe biso mwa trop. Voilà, vraiment. Merci. Okay. Na groupe na bino, les Stars de Géry, mutu mpe ajouaka le roi Awilo aza to azalaka ye mo unique à son genre? Bon, lokuta mabe te. Na les Stars de Géry, babose bayaki ebele. Kobanda ye mo président Géry Matonaki, bose bacharge akindiki baki bose, donc toyaki ebele. Les Stars de Géry ezalaki école, donc eforme bana ebele. Donc c'est un peu ça, mon cher ami, oui. Okoyebisa na bato baolanda biso balela Awilo comment? Bon, tolela Awilo na ndenge ya kimia. Awilo ayaki moto ya mobulu te. Awilo azalaki artiste comédien tout fait. Awilo bisika te azalaka, alukaka kimia. Donc matanga na ye, bandeko tu bazoka na ngai na oyo bazoya sikoyo, tolela Awilo na kimia. E babi bacomédien baza na barancune. Sango ke e sango ke e ngai na part na ngai namona barancune wana te. Faut ça toujours bonne humeur na motu nyonso. Mais bato toremarke depuis toyaki, tomoni absence vraiment ya bacomédien ebele, surtout baoyo basala Kongo. Eza mpona Awilo azalaki acteur ya moke, ayebanaki te? Non, Awilo aza acteur ya moke te. Premièrement, aza acteur ya monene. Donc vu ke mpe mbula, température mpe eza bien te, nayebi ke bato ti to ekuna Awilo, bato baya na bango, vu ke na baembouteillage na mbula ndenge ebetaki, bato baya na bango. Wabi négligence ezalaki trop depuis azalaki na hôpital, bacomédien mo ignorance. Non, eza ignorance te, eza mpe négligence te. Moni na Congo, moto ya motu aza na ba, comment dirais-je, na baoccupation na ye, moto ya motu aza na makambo na ye. Mais à chaque fois biso bacomédien tomona koya na hôpital ti ndenge mpe akufaki epa na bango, tout le temps, chaque jour, bacomédien ebele bando ozala wana. Voilà. Ok, merci. Plaisir à trop. Témoignage nini oza nango mpona Awilo? Premièrement, c'est un ami, donc c'est un ami, tozala na ye, tolia, tomela et voilà. Donc biso bai oyo tozala na ye, tolia na ye, tomela na ye, à part na monde artistique, bavie na biso ya libanda, tozala na ye, tolia, tomela. Et puis kozala na ye lisusu te, vraiment ça fait très très mal. Donc ezosala pasi. Donc yango esengai vraiment présence na ngai ezala awa. Donc nalela ye vraiment ya suka, parce que tokende kolona ye vraiment. Donc ezosala pasi, voilà. Merci beaucoup, artiste. Mais tomoni bobuli, tomonaka matanga vraiment ya baartiste, tomoni beaucoup plus présence ya bajeune, mais ya bamikolo tomonaka bango, tomoni vraiment absence na bango lelo na matanga. C'est dû à quoi? Non, ya bamikolo mpe baza. Par rapport ndenge ezalaka, tomonaka vraiment matanga vraiment bo tomona beaucoup plus bajeune botelemi, vraiment toyebi te. Ah oui, ah oui, ah oui, mpe azalaki jeune, azalaki jeune. C'est normal bajeune bazala ebele koleka mikolo, parce que moninga na biso nde akufi. Donc biso bajeune nde faut tolele vraiment makasi, parce que ya biso collègue, ndeko, donc ami nde atiki biso. Vraiment c'était la famille na Wilo, vraiment c'était la famille. Donc tokoka te, mais on ne peut rien. Nzambe nde apesaka, ye nde azwaki biso, tolela kaka. Merci beaucoup. Na mokolo tozoba ata mingi, tomoni kozolela. En tout cas, mes condoléances, courage beaucoup et on continue. Ezala avant 3 jours nakutana na ye. Ah, nalongola. Tosala na ye 3 jours mo avant kufa, tokutana na ye, ngai, ye, Kadima, Ndombe, bandaki komonte babiloko na bango moko boye kote ya Matonge. Tosolola na biso mpe bien. E arrivé ke sango wana, ntango ye esalaki mpenza bien te, esalaki bien te ntango kaka asalaki accident. Donc esalaki biso mpenza bien te. Vraiment esalaki biso bien, esalaki bino bien te. Président Tuke, témoignage oyo tokozwa mpona ndeko Awilo? Donc Awilo, il était un homme de bien. Ouais, un homme de bien, parce que ye d'abord il était poli, abandaki korespecte baene na ye. Et puis soki aye mosala, akovanda kaka na coin na ye, tu vois. Donc oyebisi mpe ke Awilo, s'il vous plaît, salelanga. Ah, président, okende ko. Donc il était vraiment poli. Donc aza jeune moko akoka kokufa avant boye te. Donc moyen mpe togangela liwa eza te, moyen mpe tolobaki liwa oza mabe eza te, eza mokano ya Nzambe, parce que ndenge akufi wana eza Nzambe nde alingaki ezala bongo. Soki Nzambe alingaki te, alingaki mpe akufa te. Donc azalaki leki moko boye, ndeko moko boye, collègue moko boye, nakoloba nini, azalaki mpenza bien et puis social. Esika nyonso abanda kofanda na bandeko na ye, omoi ntango azali na groupe ya Mayonnaise na ouverture, des fois ntango na bandeko koyeba tournage wana, barépétition na bango, abandaki koyambanga bien. So azopesa répétition, akoki kokata, ayebisi mwana mopesa président kiti. Donc il était respect, donc on n'a pas le choix. On n'a pas le choix. Merci président. Merci. Et courage. Merci beaucoup. Mes condoléances. Merci. Merci. Oye nde théâtre, donc c'est comme ça que toyebanaki na ye. Sango ya liwa Awilo ekutelaki wapi? En tout cas nayebaki eloko te automatiquement. Et c'était le 17 décembre, la nuit, on nous apprendra que Awilo asali accident et bakumbi ye na cinquantenaire. Bon, toluki toyeba comment et nous nous sommes arrivés sur les lieux. Ndeko azalaki na coma, azalaki koloba te, et nous nous sommes organisés pour créer un groupe SOS dont j'étais moi le nabenga le receveur. Et après, bon, et après avoir entrepris toute le démarche, Dieu a fait que azongisa molimo na ye, azwa molimo na ye. Donc c'est ça. Balobi na kati ya groupe na bino bacomédien babi créé mwa mutu nde toza kutu moko bacomédien na bino alobi ke bozoyokana te mpo na kaka mambo ya liwa ya Wilo par rapport ya bambongo ndenge ekotaki. Vous savez, autant que le comédien ne saura pas se prendre en charge, bango moko, de telles choses et que se susciter toujours. Moi, je prône toujours sur quoi? Sur hein? L'indépendance. Vous comprendre? Au lieu, lorsqu'il y a un petit problème, tendre la main, on peut toutefois se prendre en charge ou na makambo ya lolenge boye, on peut facilement remédier à des situations pareilles sans pour autant courir vers bato moko boye songolo. Vous savez, nakozwa exemple ya là où moi j'habite. J'ai financé beaucoup d'interventions. Il y a SNEL par exemple, il y a électricité. J'ai financé beaucoup des opérations. Mais il arrive des fois, s'il y a une opération où elle s'est présentée, une maman qui donne aux petits garçons, oh, bah, les carapos, non, 500, bah, nini. Et cette maman dit, mbongo wana bolukaka ngo po botia na bapoche na bino. Hein, ça sonne très mal. Quelqu'un oyo avandaka lem so alongoli 20 dollars, 30 dollars ya ye, afuti mwinda epeli sans asala recours na mutu, mais batindi bato pour que botia mwa un petit rien et makambo ebimi. C'est comme ça que bato oyo bakolinga te kose prendre en charge, soki abimisi 1 dollar na ye, hein? Soki abimisi 1 dollar na ye, akoluka acréer yango polémique. Mais loin de là. Donc bato bakoki koloba boye, peut-être l'heure mosusu mpe na makambo oyo ebandeli kino suka bazalaki bapartisan te. Peut-être aye na suka, aye avec un petit rien, un petit 10 dollars par exemple, un petit 5 dollars, un petit 20 dollars, même un petit 500 dollars, aye nango, mais à la fin alobi et tala makambo ndenge ekei, tala makambo ndenge ekei. Nous ne sommes pas à l'heure de polémiquer sur ça, nous sommes à l'heure ya kosala un bon recueillement et que notre frère Awilo, notre petit frère, chef ya bagroupe ebele ya théâtre, membre ya bagroupe ebele ya théâtre, akundama na esengo mpe na kimia. Et c'est ça l'objectif actuel. On ne peut pas polémiquer sur makambo ya boye. Likambo eza na moment oyo que les comédiens se prennent en charge. Vous comprendre? C'est ça. Donc soki bokoorganiser baémission, toloba comment les comédiens peuvent se prendre en charge, on aura ce temps-là. De... De définir la prise en charge des comédiens par les comédiens eux-mêmes. Okay. Nayebisi yo, na ndako soki mwana asalaka, akendaka mosala e aye na mpoka batikeli ye fufu te, aoganga te eh. Eh, po ayebi ke nga mpe nakenda koluka lar na ngai na ndenge na ngai. C'est ça. Merci, merci beaucoup. Merci. Même si aujourd'hui mon nom est devenu un sujet de publication mauvaise et humiliante, je sais que mosili na nga azali nakobanga eloko te. Alléluia. Oh, notre Seigneur, il est là. Mosuni na nga azali ye alakobanga eloko te ata miso na nga ezomona te maboko ezosimba te elikya na nga na motema natia na Yesu bilaka na ye ekopola te ekoleka te suka ekokisama o maloba ya suka ekowuta na Yesu suki na ngai ya suka ekowuta na ye ata ndele nakosala. Nathanael kosala mosantu eleki ezali eti mwasi ya Nazareti. Oh. Soki apesi na baoyo basengi yo, amimonisi na baoyo baluki ye te, ayanoli baoyo batelemi ye te. Bongo ngai mwanane, yokaka kolela na nga, alusa pota mitema sede naza yanola mituna na nga papa na ngai o ngai nakomi na suka yawe eli eli lama sabatani mpona nini otiki nga eli eli lama sabatani otika ngai te. Oh, kotika nga te Yawe, nakoma sujet ya humiliation ya banguna. Lève-toi mon Dieu. Ata pasi nasalela yo nkolo na nga kino nakolata motole bongo ekotala te kino na nga kino kopesanga koma sika. Nga mpe lokola Jacob, kotika yo te soki opamboli ngai te. Nkolo na nga kino nalonga etumba oyo. Ekotala te soki opamboli ngai te, kotika yo te. Telemisa moye. Lisusu lokola Josue, oh. Telemisa moye. Ngai ekoleka te soki molongisi ngai Mwana te. loboko. Mwana loboko. Ata moke ebebisa mvula eza. Oh, Seigneur Dieu. Yesu nde libanga na nga nabatama mpo namona nkembo ya Nzambe. Papa soki nazwi ngolu permete nga namonaka mokongo na yo wana yo koleka komanga na loboko na yo mobali mpo namona nkembo yo. Oh, Sabaote yo. Disponible po Mirma apeti sikoyo na alobi te, alobaka so bakundi. Makambo alobi eza boma, tokozanga makambo mpenza, tokozanga makambo aloba te. Mais so bakundi Awilo nde mpenza tozwa mpenza ta ya koexpliquer badétail mosusu mpo bato mosusu bacomprendre la réalité. Ndeko na yo Awilo atiki mwasi na mwana. Nde olobi wana, defo ezalaka bino baartiste, so bolelaka makasi, mais soki botie deya ndeko na lilita et puis c'est fini. Kasi wana abi, kasi te, wana abi matanga esilaka mpona bapaya. Bavrai vrai ya Awilo, bavrai vrai ya Awilo, biso oyo ndimi te matanga, toza bapaya na matango, biso nde tokufeli. Chef, ezolobama trop Awilo mpena na monde artistique vraiment ayebana trop te, et pourquoi matanga ni ezwi ampleur? Kasi yango wana, tala papa, koyeba kosolo. Koma? Okoki tourna nzonding trop chaque jour, mais balingaka yo te. Ah bon? Chaque jour otuna, babengaka yo par rapport à mosusu ya comportement. Ah oui, aussi akuna nzonding trop te, mais biso nyonso tomoni nde toleli ye, parce que même jour oyo totia Awilo na morgue, ezalaki jour corps mama Tiela moni bien, bato baotuna: qu'est ce qui se passe, aza nani? Comédien yango na même na badinoko biso badiaspora baleli ye makasi boye, aza nani? Toyebi ye te. C'est pour vous dire que ndenge otournaka trop chaque jour, oyebi te ke jour okufa, balelo nde baleli moninga msuki mpo otournaka trop te. Jour okufa, matanga no ezwa ampleur. Yango matanga Awilo ezwi ampleur mpona respect, valeur, arespectaka bato tout. Donc, mais après enterrement, tozwa tout temps solo, y a pas de problème. Merci, tozala invitation na esa biso. Merci beaucoup. Top. Oh. Même si aujourd'hui mon nom est devenu un sujet de publication mauvaise et humiliante, je sais que mosungi na nga azali, nakobanga eloko te. Alléluia. Oh, notre Seigneur, il est là. Mosungi na nga azali ye, nga nakobanga eloko te. Ata miso na nga ezomona te, maboko ezosimba te. Alléluia. Elikya na nga na motema naza na Yesu, bilaka na ye ekokola te, ekoleka te, suka ekokisama. O maloba ya suka ekouta na Yesu, lisungi na ngai ya suka. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, epa Fisto Basende aoza biloko, toza na ye awa. Maringa 72. Maringa 72, zela explique. Allo, Maringa 72, FB International. Na Kasavubu, yebisaka na Kasavubu. Eh, oh, Saba Sosa na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frais aériennes et maritimes. Awa na FB International Business, biloko ekomaka mpe tozwaka. Ekomaka mpe tozwaka. Pour plus de contacts, International. FB International. Suka. FB International. Danger. FB International. Adega. FB International. Masolo. Balobi kuna nde masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango nde masolo. Mikolo so olingi osabonner, obeti kaka point point point, Kilongo TV, Kilongo TV.